Topesi bino mbote bandeko nyonso bokolanda biso encore une fois oyo ezali tolobela vie boyebi tolobaka biso toza wana kaka pona tolukelaka bino ba information ndenge tozolukelaka bino à chaque fois. Lelo tozana Bogis Bompema l'artiste tozana ye en direct boyebi nalobaki à chaque fois soki likambo ezali tobando bengaka ye po ou sentir que ozosona mutu aza vraiment na bwanya mpe mayele to me kosono na ye toyeba mois 2 3 mituna o toza nango to me kotuna ye et bongo toyeba nanu parce que boyebi déjà que corps a aussi bimaki et tout alors bango ba concevoir ndenge nini parce que mutu bango lo beza ngo yango te za boza voilà donc toza na déjà en ligne. Bonjour Bogis Bompema. Allô? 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 Voilà, bonjour Bogis Bompema l'artiste. Bonjour Papi Gen, tout solo la vie. Tolobela vie. Tolobela vie, émission Mounene, où est la Namakamo Mobimba, partout dans le monde entier. Donc, vie, Moutounion surtout vie. Soza Moutosa la vie, t'es évité Soza Nyama. Pour même Banyama, même Bambisi, Basa la vie. Donc, vie est important pour Moutounion surtout. Donc, refuge n'a pas vie. Donc, récolte n'a pas vie. Voilà. Assurance, garantie n'a pas vie. Protection n'a pas pour la vie. Donc, vie est important. Voilà. L'artiste n'a pas gagné mais concernant moi parce que quand Rossi Bimaki moi toyoki moi makambo belé o mutakufi aboti mandefu mutakufi bona habité déjà lolenge oyo bana kin baleleli Rossi na corps ya Rossi ndenge et mettre bato un peu en doute au monde yango ndenge ni. Bon, eloko liboso merci à trop non limi lisusu ko yambanga na émission na ya munene oza journaliste ya munene oyo yambaka batu ya lolenge na lolenge ya mboka merci nengo ya ndinga na remercier grand Dieu aza mettre ba temps pe ba circonstances oyo tolela ki bidemba la musi biso na mawana les très hauts l'ancien du jour le plus grand de tous alpha et l'oméga. Ce qui n'a lobby à meilleur, c'est que dans la concours, moko a gagné qui. Tout dans la course, moko a gagné qui. Tout dans la classe, a bini premier. Madame le seul unique. Aza le seul unique sauveur ya mokili mobimba. Jésus-Christ, Kumisama, roi des rois, pour sélectionner biso le lot parmi les vivants. Pour la Kabila, tout est possible. Pour la Kabila, tout est possible. Mais Nzambe a s'en charger na biso batu tokoyi ko rater vis-à-vis à la réalité dans la terrain ba minduki ba makambo belé mais Nzambe azali kolo ba benga l'Éternel des armées azali kolo ya nyonso même biso to rater la limite que Nzamba ko rater eloko na ebi e ko kamwisa ngai te na monaki etembe ya Marie Misambo azana sœur en Christ à ça la politique mais jour que le kokune ba yiba ki cornae ba yiba ki cornae pourquoi déclaration politique ni na sala a ota bango mal à l'aise pourquoi donc ba comment ko éviter masse parce que ba dit que na masse peuple ko révolter mbala moko histoire na bango esili et puis na yebi ba bebele ba yibe pes ba kufa na ba marche na ba maramibele ba manifestation belé Kabila qui n'a koyiba bibembe na ba morgue prévano mamtomo na ba fausse commune to yedi ba tio surtout c'est pas ba congolais mutu ba dénoncer en mais ba ONG na bango ya mindele ya la communauté internationale ba mutu ba dénoncer makambu ya ba 427 morts o ekufaki le 19 au 21 janvier 2015 o ba kufi na ba Beni na ba Ituri na ba Kasai l'autre au moins na plus de 80 quelques ou 90 fausses communes, plus de 5 millions, il y a des déplacés de guerre, 12 millions de Congolais,
dans mboka tolongwa na niveau ya souffrance misère pasi eleki nzala eleki peut-être tobana na gauche na droite donc pour na kabila tokamwa te bakendaka koyiba bibembe na bamorgue tomonaki biso mo ça fait 3 mois eloko esalinga pasi papa ya Rossi natangisa yo Rossi na Matembele na primaire na Matembele na primaire na maternelle na Matembele na primaire na Matembele na humanité na Matembele na université na Matembele yo nozalaki ko incarner espoir ya famille lelo okei na mboka oyo bayebi ba valeur ya batu te mboka oyo ba Etienne Tshisekedi bakoma pamba mboka oyo batu oyo babundeli mboka baza rien entre temps totambola partout awo ozomona ba statut ya batu oyo babundelaki bamboka bakenda kotika bafleur na badate wana soki ekoki mais lelo aussi nana kosimba famille bato nyonso tu bayaki misusu bayaki matanga ya tourisme kozwa batelefone barendez-vous ya makambo ezanga mituna makolo lelo ndenge okei pasi etikali ya mwasi pasi etikali ya famille na mawa nani yango ayebi lisusu yo Rossi nani yango ayebi lisusu kobundelaki Congo bato mosusu bakomi koloba foti na ye moko nani atindaki ye akufi bongo etali ye bao babundela mboka bazwa nini siko toyebi te topesa bato bazolo babongo raison topesa Rossi raison dans na mawa que son âme repose en paix mwasi na azangi maloba papa na azangi maloba otali mama na bango ndenge azolela nayebi te donc natali yango lobi na leli nalobi nzambe oyo toza wapi donc mpo na kabila tokoki kokamwa te donc c'est tout à fait normal oyo tu tokoki kokanisa ekozala possible mais oyo nayebi lisusu ezali ntango namoni bakitisi corps ya Rossi timanga na mabele bato mosusu balobi ono ndenge nini bazobanga bakoku baobanga bamorte mais na Congo mutu kutu aza vivant aza sacré kabila azoboma bato à bout portant kabila abwaki lacrymogène na maternité est-ce que babebe wana bamarchaki est-ce que bamama ya babebe wana bamarchaki mpo abwaka lacrymogène kabila azoboma baétudiant à bout portant mpo bazorevendique bafuta minerval na monnaie nationale bango balingi kaka na monnaie ya bapaya bango balingi donc bafuta minerval na dollar abomi baétudiant à bout portant boye ata bino moko na mboka ya ndenge nini yango moni ke eza mpasi mpe mwa mais donc esalinga mpasi ezali manque ya patriotisme na manque ya physisme oyo ezotambola eza korinye na mboka na biso cela veut dire na sens nini bino bomoni bozokumba cercueil bomoni basoda fule ezalaki ene elekai basoda na ebele donc Rossi bazalaki te na kati ya fule wana ke bato basinye ke lelo tondimi liwa quand même enyesala eloko mosusu me moto akosinye aza te na kati ya fule wana parce que basoda so bazalaki 100 population akoki kozala ta mosusu 1 million 2 millions est-ce que bokoki kosinye basoda wana te parce que basoda bayaki bamoni bino bozomema cercueil baenvahir bino bokoki kosinye se bango baza na makoki so babeta ata so babeti masasi do baolalisa 15 000 personnes ou 100 000 personnes ou 200 000 personnes eloko ezozanga biso yango wana mpo soki ntango bayaki kozwa corps wana bato barepostaki ke masasi ebetami basoda bakimi bato na bakufi elingaki epangisa mpe koosala mpe changement mo na Congo mais so nalobi boye bato baloba bino boala poto bino bozolia yaya esalama boye bayatola babunda bazalaki na bafrance badergol babunda bazalaki libanda ya mboka bato ebele babunda ndambu misusu baza na kati bamisusu mpe baza libanda na sens ke bao baza libanda baosala systeme obwaka singa mpona kochange bamasolo mosusu yango omoni ke patriotisme ezozanga omoni patriotisme ezozanga biso civisme ezozanga biso toyebi badroit na biso te oyo comprendre toa peuple oyo toyebi badroit na biso te. Tu peux imaginer que batia loi na parlement, batia loi que il y a primaire batanga ga ofele. Maintenant il y a kolanda. Papa tu sais que des ba député beaucoup taper na parlement, so ba yokela kai. Le comme yo député boya reposter ayo kozong sambongo.
mais soki boyokelaka ye bolesa biso motion nini bokenda kuna na parlement oyo bopesa oyo eza na avantage ya population toza kaka corrompre donc mawa trop donc patriotisme eza te ozomona mboka mobima tozotambola soki otambola na États-Unis omona baaméricain bana babana mike bayebisa bango soki good bayebisa bango ke don nzambe bénir États-Unis d'Amérique mais biso totambola chaque jour na nzela mboka oyo Congo de kobonga te mboka oyo donc biso nyonso tolakela mboka mabe mboka ozwa changement ndenge nini ozomona bamama misusu ata mwana aza voyou aza delinquant akota prison ya osambela chaque jour ke nzambe mwana nanga bika abima prison mwana nanga bonga wani pasi akobota alingi mboka si longtemps tozangi patriotisme biso basoda baza par exemple 100 soldats ou 200 soldats population par exemple neti matanga aussi ata ba 1 million ata ba 500 000 congolais exemple est-ce que bokoyi kotelemela basoda wana te et puis basoda wana mpe boza bacongolais si ata so bomoni grimace moko bokoyi kokima te bosaleti ake bapeuple alekaki ebele ao tokimaki mpona bosauve mboka tika donc la responsabilité ezali partagée kabila osala mission na ye me biso peuple tozangi toza bapatriote te et puis toza na civisme te toyebi badroit na biso te donc ezali mpasi me nzambe amona biso c'est ça. Voilà, makambo yango yango nazolobaka chaque fois biso nyonso toza kolela kaka tozolela parce que eza pasi bato bani kozwa na bango conscience te. Bon, voilà, toyebi pete soki bato yango bayeba na bango keno bon tobenda penza singa balemba ti parce que nayebi te mwana wana banda kufa famille na ye bazalaka na pasi ebongo ata moto akufi na ye bake bakundi na bango ye bobosani na bino quand même moi 2 semaines 3 semaines 1 mois dans beaucoup mesana mais bango ba bombi ebembe wana tala pasi yo famille wana bazui donc ça dit famille wana bazana pasi chaque jour atiki na mwasi na bana na papa na yekuta ko mukolo na mama bazawana donc babendi bango singa mulainde babendaka système nyonso ka pona pouvoir wana webi papi gane webi lo kesa nga pasi mwasi na ça fait 3 mois mona ka été banda premier jour babeta e massacre l'église wana siko lo kesa nga pasi que mwasi na pendant 3 mois mona kete après ko mona lisusu ke rossi yo dans la monienne samedi dimanche ba ke no kundaye a monienne vendredi samedi ba ke no kundaye donc ça n'a pas si pour là on dit que les kaita pour wana si le don na pota mais mère na soit kufa dans le là aussi 4 ans na mabele na grand garçon on a la mire mais na ma makasi ya ko supporter douleur wana te siko rosi nenga za wana et moi si nenga za wana na bana na sikoyo donc makambo na te ko biso la fois passée tala le peuple na ba kiti cercueil peuple a ko mis en charge te. Alors si on a moni mwana ya aussi na ba Facebook akomi ko kene ko sima papier bo libérer papa na biso ko papa na biso mais peuple lo ko mis en charge te yango moni totika ko accuser ko lo ba eleki trop toza ba spécialiste ya ko exposer ba problème ya ko dénoncer mais toyebi ko pesa solution te 20 ans mobimba ya combat ya ko dénoncer 20 ans mobimba ya ko fingana si longtemps ce qui le coup la cible na biso le roi Joseph Kabila to koma ko boma na biso si longtemps tozi prise de conscience te ya ko agir itoba ke babinemi ba ko kokisa plan na bango et puis ba ko imposer biso plan na bango par force parce que ba ebi ke toza faible donc ba ebi ke mutu moko te na kati na biso akoki ko sala sacrifice suprême mutu moko akoki ko se sacrifier pour na baninga mususu donc les apasi to ça comment mobimba 20 ans to dénoncer kak au moins la son mouvement moi sami ba évidence sami biso boy mais bon qu'il ko signer to qu'il ko signer donc les apasi pe mawa donc patriotisme ezate to lingala mboka na biso te to da plus makasi na ko exposer problème na ko dénoncer to da ba l'échec ya oluka solution to ya kopesa solution. Ok, voilà. Donc, Ndena Lobaki, soto aux abso conscience te aux amamingi. Artiste, mutu namso na tu na yo na
na otomona na Twitter ya Moïse Katumbi aza ko accuser Denis Esanga na Bertin Iwanga abi bazo lia mbongo na ye ya ofele bazo sala rien na bité soko landi yango pe bon biso tout moni ngo lobi merci papi Gene biso tout moni ndenge Moïse alobi ke Bertin Iwanga na Denis Esanga bazo profiter na mbongo na ye pona basala makambo ya ba parti politique na bango ke makambo o bango bayokana ki na ye bonga na okamona ngai te parce que biso toyebi ngana yebi ke ba Denis Esanga ba Bertrand Iwanga baza ba parti ya ba mallette yo ba parti ya ba mallette o imagine to quoi Denis Esanga a défié 80 millions d'habitants le biso ki Moïse Katumbi a postulé élection ezalate to sala ki na ona yebisa ki yo alors ngolo banini on comprendre donc mbongo Moïse Katumbi yibaki na Katanga bango bazo silisa yango gloire à Dieu parce que za mbongo mo bien malaki profitaka toujours na makamwande ngwana mais biso tolobaki to bunde na mboka na idéologie nga okoko pesa nga mbongo te pona bunde na mboka na nga nazaka na Congo RDC na lelo mususu te tokenaki marche na njili mtapesa nga mbongo te eza lokola klika ba journaliste belé lelo ka ba avec Mukebai baza ebele bale baliaka ba Moïse Katumbi afutela bango bandaku bazo sala bentox na ba média pona ko créer président Félix Tshisekedi ba problème résultat yango wana lelo est-ce que président Félix Tshisekedi mta dénoncé Mike Mukebai a dénoncé Denis Esanga na Iwanga donc eza makambo ya bambongo donc na niveau mboka na biso o ekomi lelo passion toza nango tokoki kolimate mamakama ya ba correction il faut tout dans la prise de conscience tout voter ba idée netongi ba France ba Belgique ba Luande fani na ba parlement na bango o mutu surtout faut obéir nango po ba mboka na bango ekoma ndenge za lelo alors biso tokenaki marche na njili monaki mutu azo réclamer que ndenge nini biso to ba ya cellule ya Masina to ya commune boy tozi ba 500 fois to ba 1000 fois te Félix Arozombongo wapi ya kopesa population wana bayaki na idée on comprend on ndima papa Etienne Tshisekedi wa Mulumba pona idéologie ngala za mongo 100% de père et de mère papa Tshisekedi wa Mulumba IDPS c'est un parti communal provincial parti national international ils ont la représentation partout combattre au bout na idéologie Mayele il fait ça là tant que Congolais afin de retourner à l'élection Kabila en 2007 va créer pour désarmer la population congolaise to moni ngoi mulunda zo récupérer ba minduki na ba terrain surtout ya Congo boye bien biso wala to tsaki kate nzoka nde bango bazaira na idée ba ebi ke idée na biso suka soto désarmer population to mate bango pombo ke utaki dena makambo ya ba guerre Kabila zo kontra ba Rwandais ba soda musuna ina ba kanchachi na ba seta ba zonga na banda kuna bango balonga na ba kan donc bato bazala minduki mais bazaira na avance dans mayele idéologie yango monike yo de la Moïse Katumbi zo luka pouvoir wa dala ba intox ba lokuta ba 100 milliards wa déjà na makambo moko yibi mbongo ya Congo siko pesi bato moko sur le terrain bato ngo pe ba lekio na idéologie ba bazo sala ya bango moko ba okosa yo mbwa simbwa ba bomba na bango na bango mais biso peuple na moment toza privilège na biso ezali idéologie yo lingo za la président na Congo idéologie na weza nini biso tolo ba Congo état de droit na IDPS po justice mtetombola kamboka bamboka oto fandi oyebi yango bien justice eza makasi même France eza na férié mais ba fampri efungwami ba dépanner efungwami pona ko dépanner bato mususu eza te mutu na fungoli na ndenge na loi ya mboka eza bongo okoki kosamba na mundele na France soki justice eza bien oganye justice dans mboka sokomi ekomi état de droit équilibre ekozala na secteur nyonso yango wana tozolobaka idéologie tokoki kozala te ke yo oza na parti politique mpona okabela bato bambongo mokaba mbongo yango combien bato nyonso tu bayaki par exemple na njili 4 terrain maputa etondi bongo konte soki neti fo mpe bango 5 dollars baza par exemple na njili bongo par exemple baza 150 000 Congolais. On peut na 5 dollars combien? Na 10 dollars combien?
Donc, le pouvoir est dans l'idéologie. Tolanda papa est un Tshisekedi idéologie. Il y a un monique, moi, moi, bango na bango babomani biso toza kunate, biso lit eza ko continuer. Tolanda IDPS na idéologie, to soutenir Félix Tshisekedi na idéologie. Pouvoir est dans idéologie mutu. Lelo ba Bill Gates ba pouvoir ba saoudien ba arabe que mayele ya mutu eleki ba pétrole. Vous comprenez? Parce que bandi bu ba na pétrole mais bango ba Bill Gates mutu dans idéologie. Nalobi hein. Ah. Siko bino IDPS ndo lobi na bolanda Félix Tshisekedi d'idéologie et tout. Siko bongo idéologie oyo vient na biso honorer Ngwanda amemaka biso. Ouais, ça faut idéologie. Et ça faut idéologie na pays oyo patriotisme ezali. Peuple oyo patriote, to na civisme, jamais ko accepter mto ko honorer Ngwanda. Yo si on mona na mboka lokola Allemagne mutu moka Hitler ko poster sur le parlement na bango so mona. Et si on mona bana babotani ebele na monde ba pesa ba kombo ya ba David, ba Salomo, ba Daniel, ba Abraham. Et si ka mutu mo na pesi mo ane kombo ata la village moko reculé que Hitler soka. Parce que ba yebi que Hitler eza kombo ya mabe. Si lelo bazoluka bato ya nazi. Malgré que tant mususu bakuma mikolo bakufa to bazate to bazala bakuma mususu ko mokili avance mais bakoki ko voter bakoki ko ndima mutu ya nazi te. Mais honorer Ngwanda za mutu ya nazi. Honorer Ngwanda richesse héritage toza na ya souffrance ya misère ya ba Rwandais. Bango ba yebaki yango na Congolais ni na yebi que Congolais rap na patriote. Yo ezaleti imaginer que mutu moka bomi mama na yo, mobali na yo, bana na yo. Aye lisusu na postule moni bana bande kolongo mususu bazo soutenir ye. Est-ce que zalaka Ngwanda bomi ba congolais tala marche ba chrétien na YouTube qui passe à Mali bazo na parlement il faut ko kanga Ngwanda ngunza Kalibon c'est pas bogisme na YouTube beta ka omona ngo mais yé pas loba soki aloba boye la épreuve à ta famille mutu moko ya boma ti le lope bomemele ata preuve moté andanga bien tant na pesi exemple ya Kibasa Maliba. Et ça, le quoi, Pierre Lumbi, ça, qui va conseiller spécial, il y a place, il y a Kabila en matière de sécurité, il va secret. Et ça, quand le gouvernement, tout est bien, tout est et là, le quoi, la bilan, au bout, ils ont partagé vis-à-vis à Congolais, à Mabé. Est-ce que tu vois que parler Congolais, moi, tu veux que Congolais, on ça là qui vient. Et là, le quoi, la Kabila, bilan, tout va travailler, ils ont partagé, tout va travailler, dans le gouvernement, il y a un échec, et là, le quoi, la Ngwanda, ça parmi. Il y a des gens qui babenga kengo de Terminator. Malgré tu es pas iba. Est-ce que babenga vundwa le TP mako Terminator? Ngana yo te oki kombo Terminator na poto na Kinshasa. Ça va vraiment sincère. Na Kinshasa. Na Kinshasa alors, waku to komba poto ote. Soyons réalistes, ce n'est pas bisona yo. Toyoka kikuto abana mike babenga Ngwanda Terminator, Ngwanda za assassin, aza criminel, aza délinquant, aza voyou, aza sanguinaire, aza génocidaire. Soki mboka pena justice sami faut bakanga honorer Ngwanda. Na mboka moko te mutokola Ngwanda ne ba travailler na Mobutu babomi Congo. Omona lelo Congolais fanda lobake Ngwanda zo ba makambo solo. Mais héritage tozo wa ba Rwandais honorer Ngwanda. Aloba ke Museveni aya na ndaku na ye na Gombe ye mkamema ye na Guado akoma na livre na ye alobi ke tango ba Rwandais bazo s'apprêter po baya ya yebaki yango tango yebaki yango pourquoi pas bampeshaki yango pourquoi pas le loso c'est quel ba discours c'est la biso donc batesi ba kufi comme on film Terminator batu ba kufi titi yo siko ye oye na remède oye za ba ventir. Oui, ça va mentir. Ata yo moko papi gene posa journaliste moko ya makamabuzo bate. Oyebi ko pesa honorer Ngwanda titre te. Puis biso tanto lo ba makambo wana Ngwanda zo travailler na Mobutu. Batutu ba yebi asala ba poste bele ministre de la défense batutu ba yebi. Alobi asenga ba congolais pardon. Yaya David asenga kinzambe pardon hein. Pona moi ça iri azo ki conséquence. So comprendre donc Ngwanda nenga zawana azali mutu moko soki mboka na biso pena esha ebongi bisika tu azato kosenga ba extrader ba sambisa ye aza assassin criminel donc baza ndenge moko na Joseph Kabila ok tout ko ça ba mentir
Yengwanda ko attaquer président Félix Tshisekedi. Président Félix Tshisekedi a gagné bango à Salana Kabila T. Quand il y a est-ce que Ngwanda lobby que il a senga biso ba preuve a senga biso peuple congolais ba preuve to la eso ki aboma bato. Biso pe to senga bango ba la biso ba preuve ba lobake président Félix Tshisekedi a kutana na Kabila ba la biso. Et puis président Félix Tshisekedi a bisi bango clair à lobby Congo za yete. Oyo amoni ki azala makasa olongola Congo ya olongola Kabila kala lelo. Soka longole biso tout ongunza melaye. OK. Ok, voilà. Mais c'est quoi makambu ya quoi papa Tshisekedi et ce qui n'est ni? Tala na exemple makama papa Tshisekedi kama tanga aussi nenge le Guinée ba yibi ba kone makamuté le ki. Papa Tshisekedi to lela ina ndengwana. Est-ce que papa Tshisekedi musala sala mboka foba lele bongo? Yango moni ba distraction nyonso tout oyo bangwanda bazo sala ezali ba intox tebi yango très bien. Ngwanda toyebi makamna tout très bien. Papa Tshisekedi asala moko noble na mboka. Leo tozo makasi ya koloba ma démocratie c'est grâce à papa Tshisekedi. Papa Tshisekedi ça sali déjà oyaye. Etikali biso moko peuple congolais to sala. Ceux qui te donnent la prise de conscience te ndenge oyo utai koloba a on a débit. Ceux qui te donnent conscience te tozo réagir te par rapport à mboka na biso. Toyeba yango ke ba mindele ba pa ba ko imposer biso plan na bango avec force parce que toza ba faible. Toko sala te 20 ans mobimba et alika ya ko exposer ba problème, ya ko fingana, ya ko inana, ya ko kosela baninga makambu. Pona batu batala yo poza na ba vie. Mais solution nini? Solution nini? Solution nini? Solution nini? Le lobo komi ko fana diaspora, on soutenir Mosengo, mais batunyo surtout ba yebi, yo yebi te na diaspora ba loba ke marche là li sabato, yebi ngote. O yebi ngote, marche là li sabato. Bongo siko marche Mosengo, Kabila sakei. Et puis na tunio, bango ba lobaki awa mutuna ngwanda assassin criminel, alobaki awa yebi ngo ke azana ba soda bat sangisa bambongo bat musu ba sangisa bambongo amela bango bambongo oyebi yango très bien. Après dernièrement awa auti koloba nini gaite so landaki alobi makambu ya minduki ezali piège ya mindele so ameki ba okangaye mais pour ne bele ko accuser ide pes na makambu ya minduki ya ba soda pona ni Nikolo uti koleka kaka yengwanda o Felix soki ba Felix Tshisekedi baya basangana bona bukaka ye mukomsuna landi azo na tawo na Facebook ono toisa mindele baya bako trouver biso ba congolais toza na tête mboka ole ba pesa mboka on sait pas ba paya so ba lingite ba pesa chilombo kana lo bai bongo aye biso moni politicien aza constant na discours na yete azate criminel amata kitaba ko sambisa ye ba blague wana sala ka ya pamba. OK. Andimaki akokoma andimaki mutuwe okoma longa ligodo muno poso bongo. Ouais, il va mentir. Na yaka ko sala be mission te pona ko finga, j'ai pas besoin de ça. Mais faut to tali kamna nzela na moto zo sambela to zo bondela. Il faut to ba modèle. Il faut ko éviter ko kosela baninga makampo à force. Ozo akize IDPS mais IDPS abuna komba na non violence banda kala. IDPS asimba mindu kite. Est-ce que mboka lokola Congo nengo yo yebi ba mindele ba chamisu. Okoyi ko sala rébellion na Congo na makasi na o? Jamais. Congo nengo zawana okoyi ko sala rébellion na makasi na yo? Nani ayebi te CP yaki na 2011 pour hotel mais avec Tshisekedi que so bimisi bato. Avec Tshisekedi ngo so bimisa yi bato na nga défendre. Banda ta avec Tshisekedi ma kufia ke ide pese so sala ta marche au senga ko na yi. Alors celui qui bat mususu balingi ba famille monique oh to contagi na bino bon na bino makamte biso moto mise en charge ale ba komi ba traite non to tika mute mama be yango monique soko monique congolais pesi lito ine pa ngwanda miebita yo ndenge nini yo boma mama na nganga la koza puyo mutoko na ngwanda musala sali na Congo boma ba congolais asali na Mobutu to benge Terminator le ngwanda akomi Monsanto ba Félix ba komi ba assassin atayo moko
ata yo moko lelo Moïse Katumbi akomi mosantu, Kabila akomi assassin, ata yo moko ngwanda ba Moïse Katumbi ba Kabila baza batu moko. Ok. Ça veut dire ba travailler na ba régime ya ba dictateur ko ba yibi ba tongel ba yebi sanga yo papi gene papa la bila nda ko komela poto. Ata moko ta? Bon Moïse Katumbi. Bon ngwanda. Yo siko Congolais ofanda po betla mutano na maboko. Ngana yo to abala babola to luka vite obundana. Il faut pas to rêver peuple congolais. Il faut to keba. Ndenge nini lelo ngwanda komi mosantu ba Félix bakomi ba assassin. Ngwana na mboka ndenge nini? Peuple manque ya patriotisme, peuple manque ya civisme. Peuple a eu droit na été, peuple a lingamboka na été. Donc okay. Peuple makoma kofanda, oneni ni mbule zobeta, mwena bongisanda kwezate. Mbule zobeta mwena bongisanda kwezate. Ya mbule beta ka chaque jour. Et beta ka lingi. Yo siko bongisanda kumukolo nini? Il faut le parasoleil, hein. Et il faut le parapluie, hein. Donc on bimato le la bana koliate parce que mbule zobeta. On assure. Ofani na mboka mundele baza précaution pour na mbula te. Voilà. Naina tuna mutuna suka poto six intervention na biso makambu ya élection oyo nanga pe a lobby déjà que élection za nangote likolo pe ko ya nangote jour on pe butu pe oyina e ko yinda nango nde balobaka sikoyo point de vue na ona likambo ya élection oyo ndenge déjà nanga imo lobby déjà que non likolo ekokuya nango te jour yango pe tokola na biso tokola mukana biso mais makambo lobi ananga ezala oka ndenge moko na oyo na uta koloba na ezala oka réponse moko. Cela veut dire ba makambo sami ebele na mboka na biso ngana oto yebi biso tout oyebi. Si longtemps ba yebi que toza faible, to s'organiser kate, toza mirte, toza maturité, to lingi plus d'intérêt personnel, to lingi plus ba idéologie na biso, to lingi plus toza plus na langage moko ya tour de Babel, muna mutaza grand na kwena ye, muna mutaza danger. Bango a loba bongo teneni. Kabila bomi batebela bout portant. Biso mon peuple to mis en charge ité. Parce que la communauté internationale wana eza mutu moko te. Baza ebele. Eza makamwa ba intérêt, mutaza na intérêt na ye na kati. Yota mususu mo na Belgique aola sa face que Belgique na Kabila relation katani, mais France a soutenir Belgique et France a soutenir Congo. Alors ce que place France a dans la position dans le monde dans ma caminette il y a 5 nations qui gagné qui deuxième guerre mondiale au bazar ba droit de veto Belgique a dans la moitié. Donc on comprend donc ils ont ma intérêt. Sauf que côté kuta même dans ma caminette Russie soki Bachar al-Assad azati lelo parce que intérêt za mbulu Poutine aza côté oyo ba côté boy. Donc il faut tout la ignorante. Kabila jusqu'à lelo tozomona tisko mundele na tikiete. Ba mindele mususu ba tikie, ba mindele mususu ba kolo ba pe ba tikie, mais toza masir na ngote po ba mindele position na bango ye banagate. Ba baza ba capitaliste, baza cheval noir au Bible lobi na Apocalypse. Na sens ye élection ya Occident et joue ka plus mine na économie. Ya sala qui combien d'emplois, ya ko sala combien d'emplois, bango baza plus économie. Ben l'élection joue à plus mine économie. Ya wana monique intérêt Kabila sate kisamboka e comme gâteau ya ba mindele nyonso ya ba multinationale nyonso ya ba famille nyonso tout oyo nzambe itisansu te bango bakoma ba famille ya danger ba dirigeant monde selon bango. Donc à pesa ba gâteau bakola sabino période mususu ke biso tolingi Kabila te période mususu mona tolingi Kabila beti discours na chata oni totola na biso na bino salle vide mutu wazate YouTube tondi Kabila sambo mindele ba rejeté bona boy bu ane wana élection esamite mundela lobité après niki ale aye avant le kutu wana tomoni bapesi Kabila siège na droit de l'homme mboka oyo eza reconnu ya ba massacre ya ba génocide ya ba assassinat ciblé ya tous les crimes de guerre contre l'humanité. On comprend ya monique nanga zolo baboko parce que yebi que peuple congolais a kosala eloko te. Effectivement, peut-être que tokosala
solo baza diaboliser et pas na biso moko. Donc mutu moko taza la confiance ya mutu moko mboka ne wa bo gagner ndeni. Mboka na babitumba nyonso tu ya mokili même na Bible oyo tozalaki te, même na ba oyo tozali so otali na ba révolution française, ba révolution chinoise, tout otali ezalaka klika bato mo bayokani baza même idée, même idéologie, même philosophie. Mais biso sikone to aliawa yebisanga nga naza na confiance na yo te, yo za na confiance na nga te, oyo kuna vena na José Ike Matembele aza na confiance a Zifio Tunani te. Siko mboka toko libere yango ndenge nini? Po mboka Congo mutako libere yango na makasi na ye moko azate. 80 millions d'habitants, c'est superficie, ce qui a 45, c'est combien là? Yo kene kozwa mboka ya ndenge wana, oko libere yango yo moko. Omona bite kende mwana sema bebeta tolo na kokoma elima munene. Mukolo so ibata catholique, ya rassemblement, ya église de réveil, ya protestant ba dimité. Mais si les lots marchent les sama mwanase na dimate, pona nini yo mwanase mozaka la bezo bima, pona nini okende ko kata kabila mutuna ndaku na eto organiser biso tout aux kimia. Vous comprenez? Donc si l'on cate s'organiser, si l'on cate aux unité, si l'on cate aux la prise de conscience, si l'on cate manque ya patriotisme, na civisme, oh yeza ko régner le na mboka na biso. Papi gane toko simba mutu. Toko regretter to bana kolela langage on azo yoka ko nazo insister nazo linga yango te. Corée du Nord na Corée du Sud ezalaki mboka moko mundele ya kabola yango lelo bakoki lisuko sangana te to bosalaka te bamboka lokola bakongo RDC bangola ezalaki mboka moko na histoire roi Congo cimetière na eza na mbanza Congo na mona yango bakundai na bakongo te me bakundai na Angola na mbanza Congo. Et là, il mboka mome mundele ya kabola yango. Donc to palangana te tango to yalo biko tango to koma lo biko to sangana poto ko bundito ko équipe mboka na biso to kuta bango si babongani c'est fini. Pour balkanisation yango yo. Chaque jour bazo boma batu na Beni, chaque jour bazo boma batu na Ituri, chaque jour bande ko biso dans tebi ba position na bango te. Ka bazo ba ke bat bakufi 10 na Ituri, yeba ke bat bakufi 100 na Ituri. Quand on a bakufi 100 na Ituri, il y a bakufi 1000 na Ituri. Donc le corps a la confiance à mon côté. Le corps a bisogno surtout aux danger. C'est bon tout le token. Ok. Moni nanga azolo babongo parce qu'il y a dit que toko sala et l'autre côté. Pour même ataba droit na biso moko. Au moins il que soda bakiti soga 5 pas na jeep. Est-ce que peuple a fini qui va soda surtout 5? Pour le cercle, il y a aussi un pays histoire dans le monde. Maintenant, il y a un salango. À partir de Bongo, il y a Baba Tupamba. Baba, c'est Kabiso. Ok, voilà. Donc, Tokomi Nasuka, Liloba Souka, Zani Poto Sisa. Moi, les sons de tourner au Bétalilo. Donc, Liloba Souka, Zali, le col à cible, la biso, le moi Joseph Kabila. Tokoma Koboma, na biso, kofinga na biso et comment kututi na niveau que boza ba congolais bokuta ina nzela bo bundi kofinga na ba Facebook kofinga na démission kokosela baninga makambu koloba makambu moko ko esala mate lokola wana mteza ba salaire na biso gloire à Dieu mais toko simba mutu omoni bato nyonso tu bazo sala ba discours il faut tout baza ba combattant ba résistant on bazo rendre quantité na makambu ya unité bazo rendre quantité na organisation ya peuple congolais pour na to benga na Kabila atandele to tunana donc pour na to koma pour na to zaliwa to koki ko sala temboka mobimba 20 ans ya ko dénoncer to za ba spécialiste ya ko exposer ba problème to za ba spécialiste ya ko dénoncer mais to za ba l'échec ya ko luka solution remède nini tokosala mpona tobikisa mboka solution nini tozala mpo tobikisa mboka apart motema mabe apart kokosela baninga makambo apart konie basacrifice baeffort ya baninga donc si longtemps tosorganize te na tour de babel oyo toza nango na manque ya prise de conscience yaya mboka wana tokozanga yango ezali teke naza contre mboka mais avant boloba tolobaka ke tobenga na Kabila il faut quand même organisation moko ezala et puis place na biso ya ba problème on ezala ta bolaki na réunion mo bokutani boswani ne pa parlement mindele ezalaka
c'est fini, bisoté. Biso place na biso ba règlement de compte et les réseaux sociaux. Dans les réseaux sociaux, il y a des places de la qui sont biso de l'équipe à peuple tout le monde. Na ko finga, na ko inana, na ko tonga, na mutema mabe. Place le règlement de compte. Congolais de père, de mère, de loin ou de prêtre aux arts. Total la mboka na biso, total la bandeko na biso, total la pasi oyo yota mona mboka na biso. Yaya, toyoka mawa, toza la bomoko, toza la kabila. Ata message à bomoko comme message démodé. Et pas la biso ba congolais. Mais toyoba ke andeyo ba principe on est loko moko ko sala maté. Mutu moko tana na pouvoir ya kolongola kabila na makasi na ye moko. Parce que kabila zaka ye moko te. Quand on mona neti kanya yeba de la kati ne kabila za. Parce que kanya mayebi ke so kabila ke ifi na ngeko na danger. Quand on mona neti général Kasongo ayebi ke so ki kabila longwe na vi na ngeko na danger. Maintenant surtout ba entourage à kabila baza obligé ba protéger kabila na ba troisième mandat ou à l'éternel pour ba yebi ke ba sali ba mabe na mboka. Soki kabila kei ba ozana danger. Mais biso siko bato tozo bunda bango baza ini, mais biso bato tolinga mboke changer toza unité. Nani nga na makasi olongola kabila na makasi na yemoko. Message na nga yango wana. Peuple congolais de loin ou de près, na leki mutu moko te na mayele, ezaka ka ozo pesa na ponga na nga na makasi te. Nga na zana na kisoda te. Na lit na nga ali ya non violence IDPS. Tozo lo babi, o pa Monique ya zana makasi koleka. Bania nyonso tout so longoli kabila osala biso bien parce que Congo zali ya Bogiste et ali ya Papi Genete ya Félix Tshisekedi te ya Zitio Tunani te ya avait Alec Kitete te donc Congo avait José Ike Matembele te ya ancien Guy Fwamba te Congo zali ya biso nyonso muto ya Monique aza makasi koleka biso tout ce qui a facilité biso pa toki na tant que alongoli kabila biso tout tofuka mela ina c'est bien pour la biso. Message dans les acquis. Voilà, merci Bandeko Nyonso Bolandi Biso. Na pesi mbote pa Jean-Baptiste Moko na Allemagne kuna côté ya Babuino Ndongala côté ba Washington, les grands pays na zozala pe kuna. À très bientôt. Donc d'ici là portez-vous bien. Tozala ki na artiste Bogis bon paiement. Si ton y a pas pigué. Voilà, là on est ensemble quoi. On est vraiment beaucoup, on est mal nombreux quoi. Ici chez Bisso na Bisso. Ah ouais, mais il n'y a pas Bisso na Bisso. Si on veut Lyon, on est mal Lyon. On ne peut pas Bisso na Bisso té, c'est quoi Lyon té. T'as bateau de ça. T'as la Bella bateau. T'as la Benji, t'as la mère Aleki, t'as la Bisso de Diallo, t'as la Belle. Bah ouais, ça va te phénomène, bah tu m'as bah tu es mouchina, donc toi bah t'es belle, bah d'achelo. On est ensemble ici chez Bisso na Bisso. Donc on met là bien, collé à bien, bah t'es capable de africain. Dans ce moyen bilo africain, au Zuma il y a pépele, na pripé, il y a rien qui c'est. Ici c'est Sims Bisso na Bisso, donc tout ça passe bien. Salut, bon, vous savez pas la Bisso na Bisso. Mais sur la mission, chaque jour, il y aura un peu de mission. Si vous avez un peu de mission, vous avez un peu de mission. Voilà mon papa. Je vais la caca. Je vais la caca. Donc tout ça, la caca. Ah, on y a bio. Nous sommes Nzombo, Pondu, Ngai Ngai, Mungusu, Likaku, Nandagala. Sur le mot, on a biso na biso. Nantafu vraiment. Le colopère sombo et la awa. Donc nous sommes ya biso okutamo awa na biso bilengi to chez Sims biso na biso. Yo ka bilengi. Ah nous c'est Molia kitoko momela kitoko toujours sur la biso. Puisque biso le veut bino tout. Nani makonde kona bino Sims Francis Yamana biso na biso ngamoko ye. Toye lisusu nde kaka bandeko balobi soki oye na Lyon okomi na biso te en tout cas faut ça l'effort prochainement soki ekomi okoma awa po awa biloko ya mboka ezangaka te donc chaque semaine tozwaka vraiment barivage bambisi baproduit biloko vraiment ya mboka awa ezangaka te toyebisaki bino nzambe aza malamu 10 ans ekoki mwana koli à 10 ans. Donc voilà. Donc
awa toyebisaki bino koyeba kosola kosala bien na bato biso na biso marketing oyebi kaka banda tobanda ti lelo marketing makambo wana nyonso esalaka biso tozala costaud donc boya ebele tomema mosala oyo ekende liboso ndenge nalobaka toujours biso na biso forever.